koyebisa na bino ete élection ya bakambi ya bacameraman esalama kibongo mokolo ya dimanche awa na ville province de Kinshasa bosimba pe boyeba ete ndeko Merlin Meyi yende akomi président ya bakambi ya bacameraman nyonso bozo ba détail nango liboso ya caméra ya Gelore Muya. Kinshasa, nani alobaki ke maponami ya bakambi ya bakameramen e kosalema te. E salamaki bongo mokolo ya dimanche le 29 septembre 2024. Bosimba pe boyeba ete ndeko Jirens Kelani oyo azalaki président ya l'INCC oyo abandaki kokumba bakameramen nyonso ya Congo tangu maponami esalemaki ba résultat ya maponami ebima boye mame ndeko Merlin Meyi Kamalando ayende mutu akomaki président ya bakameramen nyonso ya Congo kasi esalaki esengo na mitema ya bakino nyonso pe bakameramen nyonso ya Congo koyoka ete ndeko Merlin Meyi Kamalando kozwa ebonga wana kasi bosimba pe boyeba ete bandeko bazalaki misatu ndeko Pone Kazadi abimaki bongo na 6 voix ndeko champion Ndangi ye pe abimaki na 74 voix kasi ekoma na tour ya ndeko Merlin Meyi Kamalando abetaki bango fimbu chikot abimaki bongo na 100 voix yango biso awa na Mag FM tolobi kaka mosala malamu na yo sala ete ba cameraman nyonso ya Congo bazala retrouver eyokani bawewa ya commune ya Kitambo baleli degré ya tracasserie ezali komata kuna kasito ya dollar kutu ekosa bozo ba détail nango liboso ya caméra ya Samuel Ilunga. Tozali na commune ya Kitambo na rond-point magasin bondi melanga ndenge kaka bozali komona boye bandeko bawewa bazali ya kotomboka na ndenge moko ya kosakana te balobi lelo bakoyoka na bango mutu te po degré ya to ya tracasserie ezo mata a na ville province de Kinshasa c'est l'aube information tozui sur place que bakoma kokanga bango epa ba policier na ba bureau de kasi tango bamonaki caméra ya Mag FM boyo kandenge balobaki tozoyeba te ba policier bazokanga ba PCR bazokanga biso toyebaki ke nde ba pesi bango mituka eza pona kobatela la population alors ce n'est pas le cas tomonaki bayaki balobi baza bayaki pona kobatela la population mais bazo batela les sous-population te komika kokanga moto omoni moto ana casque ana ketch na makolo mais bazo kanga kaka tozoyeba te finalement eza nini te toyebi te biso nde tosalaka boye soki biso nde tozaka ba millions Congo tozo comprendre pété biso pende to aboye to ana ba famille mais toujours konyoka moko bima boye nana ndako bayebi ki okendaki musala mais ozonga ndako pe msusu ozongi maboko pamba. Même à la victoire, Major Koma, d'être Major Morazana Force, ma pesa e combo Major Sami. Donc hier, Ayaka, ce qu'a joué, ce qu'a gagné 10 motos, na yebi na 10 motos, na 1 million na ye, à Kenenda. Allez, bah, oh, bah, tikali bambolombolo, bah, nanouana baye, bah, on peut bah, comme qu'on a 15, bah, 1500, na bango, bah, 15 000 francs, bah, qui, si na boutou, bah, jeep même, ma coûte to lembi. Ministre ya transport papa zwana nu solution pona likambo oyo po bandeko balobi kitans bazo somba bolakaki bango kutu boko saila bango ba place oyo bako banda kotelema bosala na bino yango te kasi makambo ya boye eza vraiment kitoko te komona makambo eza kosalama awa na ville province de Kinshasa. Pardon badi bozwa nanu solution po population ya mopanzi oyo bazwa pe nanu kimia makambo ya boye na mitema kitoko te Kinshasa nzambe kiadi kibeni mambo maboye kitoko ve Zelaya Kimbantseke ezalia kobeba makasi kasi population mopanzi wana basengi kaka na bakonzi baluki na bango solution po kalate banvula elingi banda susu kobeta po soki bandi kobeta bakoza na difficulté ya kobimaka bozo ba détail nango liboso ya caméra ya Enoke Mafuka.
Commune ya Kimbanteke eza commune oyo ekenda sango ebimisa pe ba député ebele kasi ko banda Sainte-Thérèse po okoma kaka na cimetière ya Kimbanteke degré nzela ebeba nango na yebite to benga ngo nini mupanzi mususu kuna ba mama bakomisa na bango kutu wenze ya koteka bilamba tango bamona ki micro ya Mag FM bazanga ki maloba te bakomunika ki boye nzela awa banda basundola nzela baye babwaki mabanga bakei elange bandi awa elange sili nzela esalamaka te biso pe bamama tozwi nzela ngo tokomisa ngo wenze tokoma otekala biso na kati ya prince tokomisa ngo wenze bo biso tosala nini bayaka basalaka nzela wana donc tokenda inani donc 8h oyo nzela baosala te toyokaka baosala nzela baosala te nayebi te parce ndembula eluke banda boye population ezobima basuka wapi na ngai na sengi vraiment basunga biso ba petit peuple net ba coopéra to ambongo to transport biso mo ezate to tamana na transport ba taxi ba mitoto otambula na ba charge na 3h na ba coopéra mona staki na maboko tamiso ya mukongo na ba coopéra to demanda ko biso kada pa 3h ta pour la transport. Papa gouverneur de la ville province de Kinshasa awa obandi musala papa bwaka pena nuliso kote oyo po degré population ya kote oyo bazali konyokwama toyebi te soki bazalaka na province to na capitale po dossier ya nzela ya Kimbanteke oyo ezokende mabe makasi. Avenue du Forgeron kuna na commune Limete bo simba pe boye bayete yango pe ezali ya kobeba makasi kasi population mopanzi wana babeleli kaka na bakonzi baluka solution po kalate banvula elingi ezonga lisusu bozo ba detail nango liboso ya kamera ya Torres Atibu. Kinshasa mboka makambo bondi melanga awa tozali na biso na rivière Ntsanga te toza pe na rivière Njili te kasi tozali na avenue du Forgeron papa mama e bale oyo bozali komona boye e komi ko déranger population ya mopanzi oyo kasi selon information tozwi sur place bakonzi bayaka pe balakaka bango bakoya kozwela bango solution kasi depuis bakenda bakonzi yango tina moi ya lelo place oyo ezobeba se kobeba kaka kasi tango batiaki bango micro po bapesela na bakonzi ya mboka bandeko balobi papa journaliste tika na yo toloba na ndenge nyonso bakonzi babwakisa na bango biso ebongo soki nde tolobi ya turu oyo bakonzi bakoyoka biso eza vraiment pasi komona makambo ya boye na ba province na biso ezalaka te kasi awa na ville ekoma nango momesano yango biso awa na Mag FM tolobi bolukela bandeko oyo nanu solution po soki te banvula ebandi ekokoma lisusu ebale ya monene Kinshasa na biso kiadi kibeni vraiment makambo ya boye kitoko te. Fulmoko ya monene sama kuna na prince ya Kimbanteke pe situation nango ekomi déjà ko déranger population kasi population mopanzi wana bakangaki monoko te tango bamona ki micro ya Mag FM bozo ba detail nango liboso ya kamera ya Torres Atibu. Toyebi te soki ekoma nango momesano na likambo oyo etali salite awa na ville province de Kinshasa tozali na commune ya Kimbanteke na prince oyo ekenda ti cimetière degré bato bakomisa na bango yango prince esika ya kobwaka kande matiti na bango tango population oyo evandaka ndinga ya kote wana bamonaki micro ya Mag FM bazangaki maloba te eza lupanga chef Kutime Fumungando tombo olamukaka na tongo bomoni fulu oyo ta aba oteka biloko olia typhoïde amalade comme bebe ndabe bangungi tolala sute prince nzele beba tokenda makolo tiboyi poto zo transport parce que pour le kaka a on a solo okokate tozo souffrir na Kimbanteke to ebite so pesa ngo mukongo zela eza ko beba moyete leti fulu oyo donc souci na ngama na ngo fulu oyo elongwa donc elo sabiso bien te bangunge pai donc mamalade belé kaka to kozwa kaka. J'espère qu'avec le nouveau gouverneur, il y a la province de Kinshasa, M. Daniel Bumba, il y a à disposition pour tout mes campés cause en bas poubelle
pour permettre biso ceux qui na bisika na biso to tila ba mate tondi ma musu to ya ko se retrouver to bois karango na ba poubelle wana o singa biso pena makasi. Population ya côté oyo baleli kaka na bakonzi ya mboka batalela bango likambo oyo etali fulu oyo po côté oyo ntudi na ntudi. Olingi yoko makolo lopango na prima ngondo ya pamba et pas président Ziko Mukanga oza mobimba bozo ba détail nango na elema oyo. Toujours déterminé pour accompagner chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo na vision na ya développement ya République démocratique du Congo. Président Ziko Mukanga Makile Lumumba akitaki awa na commune ya Maluku pour na ouverture ya quartier Mukanga 2 awa précisément na Menkaou na cadre kaka ya opération comme Kolo Lopango. Souci na ye président Ziko Mukanga ezalaka congolais nyoso partout azali alongwa na via kofutela azala na oyo yeye Lopango tina yango te opération comme Kolo Lopango ekiti na commune ya Maluku pona yo congolais Lopango ezali koteka mana $1500 ya pamba Lopango ya 20 sur 20 opesi $500 na yo lokola avance oyo etikali okofute yango malembe botala bino moko ndenge ya kitaki na ba tracteur awa pona kofongola banzela ya quartier Mukanga 2 kwa planir nzela kitoko na supervision na ye moko Ziko Mukanga Kolo Congo ndenge bozali komona ezali na ngondo tote mwana ya Congo koko makolo Lopango ekomi jemuke grâce ya président Ziko Mukanga surtout awa na quartier Mukanga 2 avec paysage ya kitoko boye na cadre na yango mwana yakini fungola matoyi yoka Ziko Mukanga azali ko organiser le 15 août oyo mobange na visite ya quartier Mukanga 2 pona kolakisa bino mapango kozanga te mwana yakini kozanga te memaka $500 na yo lokola avance zala na yango na poche ozala parmi ba première personne oyo bakozwa mapango na bango na même occasion Ziko Mukanga Kolo Congo Makile Lumumba alobi tirage au sort ekosalema pe 3 parcelles ya ofele ekopesama na ba oyo bako gagner na tirage yango pona ko participer na tirage au sort ezali simple les cas na bureau na avenue Victoire numéro 42 quartier Kaouka na commune ya Kalamu na deuxième niveau ya galerie Efra au komisa kombo ezali ya ofele botala banzete ndenge ezali na mulongo banzete ezali partout c'est-à-dire eza biloko moko kosala ebele oyo bino bako comprendre te mais na lobi ete bana nyonso ya quartier Mukanga bakinois bato nyonso balingi président Ziko boyeba ete koma Kolo Lopango ekwei siko na Maluku tolobaki malamu ete le 15 ya mois d'août c'est-à-dire le 15 ya 8e mois nde tozali kosala mama na événement visite ya munene kozala awa ba autorité nyonso gouverneur bourgmestre ya Maluku bato nyonso bakoya awa tolobi ete visite ya quartier Mukanga 2 ekozala le 15 bandeko nyonso balingi baya transport ekozala ofele kolongwa quartier 3 na Masina na croisement ya avenue Congo na boulevard Lumumba tokotia ba bis ekozala ebele plus de 40 bis et comme ma bateau pour la visite le 15. Na Kinshasa, ba bureau ya Ziko Mukanga déjà et yabana. Sans oublier l'adresse mère, l'adresse principale, avenue Victoire, numéro 42, na deuxième niveau ya galerie Efra, quartier Kaouka, commune ya Kalamu. Bon lisabo ya ebele le 15 août oyo, mon bangen événement. Bana ya verni awa na ville province de Kinshasa nzokande ba changa na bango méthode ya kosalela mosala na bango bozo ba détail nango na elema oyo.
Kinshasa kokamwa makambu à chaque fois ebotamaka kaka ya sika. Kala toyebaka bana verni babandaka kotambola okovando koka kaka ken wana yo beleli verni aye kasi lelo bana verni ba changer na bango stratégie. La plupart balingaka lisusu kotambola te ba koma na système a komi na kwemoko a créer mesa na ye azwi ba verni atandika kandenge bozali komona ezala basile ezala ba manzaka atandi yango bien a créer moi maison na ye ya libanda nde okomona ba jeune fille ba komi ko déplacer ba ye wana po basala bango manzaka, c'est-à-dire ba créer moi mini salon na bango ya maquillage. Ezake nde tozalaka boye mutu na mutu azalaka na vision. Ezaka moi esprit ya créativité ko tala non façon na osela musala na ngai façon na komi ko salele lango na pe na capacité ya ko moderniser mo oluki pe sika moko tape ovandi na yo okomo osala na yo eza nango ka teke pona mutu moko bandaki tonene na ezaka ka organisation mutu moko non fona komo osala mo assise pona gagner pe ba confiance ya batu différence ezalaka moi mukie bato batambola kana biso ezalaka biso nde tozalaka assise boye yana bato ebele bapesaka biso confiance par rapport ya bato oyo batambolaka mutu mosusu aomonaka ke non so nakepa mutu yo otambola asalinga leki na ye osalanga bien te etika lolongwa na nsima etika lobeba na nsima nayebi ke kuna vi ke aza assise so nakei nasali epa na ye nakokepe boye ebebi nazongi suka epa na ye aza wana mie place aobongisa. Pona bango kotambola ekomi konyokola bango mingi na ba hémorroïde ba malade ndenge na ndenge mususu komona atamboli asali eloko malonga te kasi soki avandi esika moko ndo komona ba client bayaka ebele po azali ko exposer ba art na ye nyonso na kotambola moyen a exposer ba art na ye ezali te oyo pona bango ezali modernisation ya bana verni. Kinshasa tokomona makambo ya ndenge na ndenge kokamwe route ya Kimbantseke na areo babengaka ngo dokolo kasi soko tali prince ya mopanzi wana degré koma na pasi pe mawa kasi population mopanzi wana babelelaki bakonzi balukela bango solution bozo ba détail nango liboso ya caméra ya Rabi Fuka. Tozali na commune ya Kimbantseke na quartier Maviokele précisément na arrêt dokolo bondi melanga libulu oyo ezali konyokola population ebimaka mopanzi oyo kasi selo d'information tozwi sur le terrain bayaka kosala ba étude po babanda kosala nzela oyo kasi depuis bakenda Aziza Kutu azonga papa gouverneur de la ville province de Kinshasa papa Daniel Bumba population ya Kimbantseke na dokolo balobi otalela bango nanu problème ya nzela oyo po libulu oyo vraiment ezoni okola bakongomani nyonso pe ba chauffeur oyo basalaka mopanzi oyo ndeti boye mopanzi mususu wana Ange Kutu eyaka po ebongisa nzela kasi degré ekufa nango population ya mopanzi wana tango bamonaki caméra ya Mag FM boyoka communication. Tozoke na deuxième année yango c'était avant les élections ezalaki mai moke banaki ko déborder juste na conteneur ya la police mai ezo déborder mai ezo déborder awa ezali ba poids lourd balekaka ba camion poids lourd yaka na ba fufu yaka ko accoster na Mwenza Mobutu ba camion sima elekaka ba charge lekaka batu bazo leka circulation eza penza abondante par le fait que ba négliger ki mai eza ko bebisa makadam peut et comme siko libulu. Voilà là où nous sommes aujourd'hui. Message nazo lancé précisément na gouverneur na biso ya Yesika. Vraiment ça na ba initiative o ya sika eza teke ba mema biso na ndenge bazako mema biso soki ba zéro nine. Mais ata la route oyo eza route oyo zo permettre population ya Kimbantseke balongwa cimetière kuna ti centre ville tala net na minute otoza na hôpital oyo eza 0 metre awa soki ke ambulance bien kaya malade zo senga évacuation et kende na centre ville et okende ndenge ni na état ya route aboy donc population aza abandonné à triste sort gouverneur na biso atale la situation ya route oyo ya Kimbantseke.
Papa gouverneur de la ville province de Kinshasa, papa Bwakana nuli sous côté oyopo, mopanzi oyo eza nango te kibomango kasi eza na ville province de Kinshasa po degré bandeko ya mopanzi oyo bazali konyokwa makasi pardon makambu ya boye ezali vraiment kitoko te yango biso awa na Mag FM tolobi kaka bozwa nanu solution po banvula nanu ebandi te makambu ya boye na motema kitoko te. Population ya quartier Manenga kuna na commune Ontsele bazali kolela toujours na bakonzi batela bango likambo etali pasi ya mai na courant bozo ba détail nango liboso ya caméra ya Rabi Fuka. Tozali na commune ya Ntsele na quartier Manenga degré population ya côté oyo bazali kolela makasi na likambo etali mai na courant balobi bayebaka te soki bakonzi babwakisa bango to pe quartier na bango ekoma zone rouge po soki otali mai bazomela ekopesa yo pasi na mawa balobi eza na député moko kutu ayokela bango mawa asalela bango mwa encadrement pona kotokelaka mai mais eza toujours na état moko ya mabe kasi tango bamonaki caméra ya Mag FM kokita kuna na quartier na bango bazangaki maloba te balobaki boye kamba kurana ya mai tozwaka mai o ezo kule ya mai ya njili to mai ya mabulu mais ezali ke mai forage to pompe ezalaka kala mais ekufa iso awa to ana difficulté kaka ya mai na ya courant soki possibilité okozala kokotela biso ba pompi to lumière to za molili vraiment na mbuka na biso boye to sela ka mingi ba torche ba o baza ba panneau ba kotia ba ampoule na bango na ndako papa to ka likuta na bete likamba mai to ana difficulté moi source moko sotali source to mela mai oyo kana mawa moi député moko anda oya ko député ko na matanti ayo kila biso masala biso ka moi dali moya mukie mais mbula so beti na mai ouais baleka zo leka na mai ya banie na mai ya source to mela nyonso esangani atropel kutana betu wana posa kura to zap ateka ya crédit wana to zaka na posa kura pene kota na mboko po so tadi bien banda kumefuta mabadimi sukure koti to futa bokoma na combien likambo ya boye ezali kopesa pasi pe mawa bakonzi ya régie des eaux na bakonzi ya Sinel botala nanu likambo ya bandeko baza kote oyo po bazobika vraiment na pasi ndeti kaka bato bazalaka na bisika bikauki nzoka nde baza na bango kaka awa na ville province de Kinshasa yango biso awa na Mag FM tolobi kaka bobwaka pe nanu liso kote oyo po dossier ya mai na courant ya quartier Manenga ezokende mabe makasi makambo ya boye kitoko te. Na cadre kaka ya article 15 jeune moko awa na ville province de Kinshasa aboya na yeki sopeka kasandima na yekope oyo ya kotambusaka balinete bozo ba detail nango na elema oyo. Na cadre ya article 15 balobi débrouillez-vous oya salite aliate ndendeko oyo ayebela na ye cop ya kote kaka balunette kaka ndenge bozali komona abimaka ndaku na ye tongo azwi manette na ye abongisi yango ale atie wana soki ozali na besoin ya lunette po sorte nyonso koluka ezali wana omeki mwa lunette na yo otali na kitalatala soki esimbi bosololi et puis opesi mbongo na yo oleki kasi bazali kolela kaka ndenge ba policier basalaka bango tracasserie ata afutaki mwa droit na ye okomona oya ye oya leki aye kosenga mbongo nde ezali kosala bango pasi affaire nango na salaka difficulté na biso ezaka ke pendant que tozaka déranger na la police et puis bakoya menace sans autorisation tant mosusu ya gouverneur de la ville koya kopanza si longtemps tozo débrouiller tant que ba jeune la préféré na travailler boyeke na ke sala baninga mabe soit na boto la batu biloko pendant la nuit la préféré na débrouiller mais ko débrouiller oyo eza malamu mais ba difficulté za nango mboka tozo vivre
la police est bivalère à la population. Quand on a eu le caboye, on a menacé biso, on dérange la biso, on pense à la biso, la difficulté est autour de la on a konzo, bazolanda biso, la population a fait de kimia. Population, ceux qui sont à l'aise, on peut pas la kimia. Mais si l'autre est population à l'aise, population zoluka, le rôle zoluka, des menaces partout. Si on juste de la nini, ceux qui biso de zate, on va kamba banane. Boye ezali kitoko makasi na place ya kosimba machette tope ya kokende kotrake batu na nzela luka o créer mwa cop na yo oyo kokotisela yo mbongo oye bandenge nini oko survivre. En tout cas tokosenga kaka na ba autorité ba créer ba entreprise mingi po ba kinoa bazali konyokwa ba cop mususu ezali kobotama ezali na kaka manque ya kozanga ba misala ya malunga na ville province ya Kinshasa. Tokomi na suka ya présentation ya Mag FM ya pokwa lelo topesa matondo mingi na équipe technique pe équipe rédactionnelle mobimba soki na bimaki kitoko na bandako na bino popesa matondo mingi na mwana mboka Torres Atibu oazali kibongo sima ya kamera mwana mobali alia kambongo ilala te topesa matondo mingi na balandi minene ya Mag FM tobosa na kabango te le prophète Gilenginda bakisila e prophète de la famille na mama Raissa Kumanzembe la patronne rara de la part de papa Christian Kabuya, papa Hamza Tawaba, papa Caleb Mapota, papa Benito Luchima, bébé Sirius Panda, na mama Sandra Futu Mungala, na lobaka soki na bwaki ete ndako na ngai kolala nzala yende nani, le patron de tous les patrons, 3 fois boss, 3 fois président, papa Billy Malua Cléophas, bakisele Muntudi Bantu, ngai na bino tokutani mbala sima soki kole swazonite, tika kimia ya mokonzi nzambe tata ya mvuluzi kimbangu, erumela o mabota nabi